Bonjour à tout le monde. Bonjour bande konanga ba boza ko lananga na ngunga oyo. Merci nata oyo boza ko zoa en tout cas pona ko visionner ngai. Confiance au pesinga en tout cas naza ko retourner bino ka kansaser wana na ko tika bino jamais. J'espérais toujours de tout mon mieux nazala au milieu du village vous amener des belles analyses alors. Aujourd'hui tout moni Kofi a posté Inosbi na nzembo na ya sika ya nono wa sali fitch na nani oyo na ser na biso rebo chulo autrement dit moi si na epwa côté mususu fali aye na animation conflit oyo za ko régner entre bango mibale entre Kofi na fali poupa bino ba boza ko comprendre te ba je eza muke. Analyse o naza ko sala e naza ko tala makamu nenge za ko tambola to mona ki Kofi alobaki fali a répondra ki na message na ye ya joyeux anniversaire a répondra ki yango te to moni pe anniversaire ya Kofi fali atini pe message te kimia malili o ekomi entre bango mibale ekomi benda bika ba vérité sika oyo naza ko yebisa bino naza ko pese la bino ba master na ngai bino ba ser nanga tu ya sarcelle wana bino ba vrai joy ya Paris Belgique bana matonge en tout cas na pesi bino mbote ba vérité oh il faut l'Obama parce que conflit oh comme entre Fali na Kofi Olomide je ne pense pas que ba kobongisa ngo lelo Fali tina niveau que ba na communicateur ya Fali nyoso ba komi kofinga ko ba komi kofinga nani Kofi Olomide ba ba nani ba chroniqueur nyoso oyo Fali azwa a charge bango nyoso baza ko s'en charger ko pona kofinga kaka Kofi Olomide oto za ko benga monument ya mboka na biso la seule légende oyo aza ko mema drapeau na biso si l'échiquier international na âge ya 65 ans. C'est le seul musicien qui a se régénir chaque jour. Il y a une musique multiforme. Il y a un fit na un gaz, un inosbi, un naza, un keblak. Pourquoi? Parce que il y a se régénir. Il y a une idéologie ebele. C'est le seul musicien qui a capable de lober le gouvernement makambo qui a été battu na mboka. Les seuls musiciens ont le président nyoso ya Congo bazako banga et ba président africain bazako pese lokumu nde okomona batu ya mike mike batu o bazana valerité neti nani oyo bambutalikasu bazoleka na ba plateau baba na ko critiquer basale oyo Kofi Olomide azokende ko prester na kati bazako finga yango kaka bino bolingi Kofi Olomide asala nini po bondima ye monde entier tokene na Côte d'Ivoire ezala na Europe mobimba na Cameroun ba Angola Afrique du Sud ba Australie na Chine partout kona Canada kotona ba États-Unis ba ebike Kofi Olomide c'est le seul openda tozolo ba le seul monument oyo aza ko mema musique na biso ti lelo na dimension ya likolo le seul musicien oyo azo ateki 35,000 billets ti lelo 35,000 billets na concerne ya concerne ya accord ya accord la défense ya yu arena mais batu oyo bazana miso te bazana vision te bangonde bazwa kotia nini ba banini banzete na kacha banini na maruna ye poka ka akwea yango Kofi asala bino nini ba chroniqueur bolingi koyoka makambo ya Kofi te foka bo contredire kala mingi tia watu uti kumona mwana na ye ona benda za kubenga princess ya famille Olomide Didi Stone auti koleka na chaîne nyoso international pona kukumisa ye kaka mwana mwasi oya za kumema drapo ya Congo na niveau wana meba kronikere nyoso tu ba kronikeze ya Congo basali babeti yango kara ata soki bolobeli mwana mwasi wana te nini ba magazine neti ya Forbe baza ko lobela ye bino boza banani bolobela ye te bino ba bilobela na bino eza ya communauté mais yesika batu international nde baza ko lobela ye boza ko tikala na Sony
bozako sala musala mabe bokomi na injustice oyo eleki ekomi kutu deja na banini na ekoti si jalousie na kati likambo nini oyo penda se to tie bo epena nini Kofi to tie pe Fali ba to tie bango penda na libaya bo fara bayemba est-ce que Fali a kotelema est-ce que azana pouvoir azana na pema kotelema liboso ya Kofi problème oyo seza wana c'est parce que Kofi Olomide lelo akomi ko voyager Kofi akomi ko kende na poto Kofi Olomide akomi libre malgré banini ba kanaye nyoso Fali ya sala po akloue Kofi Olomide na mabele ya Afrique asala moyen nyoso Kofi ya kende Europe te parce que ayebaki bien Fali ayebaki bien soki Kofi ya kena poto force ya Fali ekokita ayebaki bien ke succès na ye ko sila soki nani Kofi ya ke afungoli nzela ya poto parce que Fali azaye ko diembe la sima ya kombo ya Kofi bato bazaye ko moyo ke la ema wake wana penda petit ya Kofi pe Kofi azalaye ko soutenir ye dans les bons sans savoir que Fali pou pazalaki penda sima ya nini sima ya bayanini ya ba malere na ye nyoso mais lelo Dieu est grand nzambe aza munene nzambe aza kolala te aza kolamuka aye ko rétablir justice lelo to komi ko mona sika Kofi aza avoir de la voix comme avoir à poupe Kofi aza a comme partout bota la bino nyos bino moko ba musicien oyo toza ko benga ba musicien ba sali penza kombo na niveau ya Congo est-ce que zana musicien oyo aza ko sala penga nini ya age oyo aza ko akiko pousa na pembeni ya Kofi yango Kofi alobaki soki nani nganga ataza ko ala azako former mwana naye azalaka toujours ne loko oyo azako bomba eloko moko wana sikandeze eloko Kofi Olomide azako la kisafali parce que il faut fali ayebake amata akita akotika la jamais kokoma na niveau ya Kofi Olomide Kofi azamutu oyo afungola maboko apesa fali bomengo apesa fali chance mwasi na ya liboso ya bota na ye eza grâce ya Kofi parce que Kofi mutu apesa ye chance ya okende na poto mais fali lelo akoma ingra atindaka batu neti ba demer batu neti ba Frank Stemai ba na ba Vesa ba Ken ba nani oyo mbutalikasu ba finga kaye basalaka moyen nyoso ba diminya kaye kaka est-ce que zalaka bongo après mutu kosali sayo na vie c'est comme ça nde ozokende kofuta mutu tolo bate bino bato bofandi penda na Belgique soyi na lobby mabe bino kaka boyebi ndenge basalaka bochelenga ta commentaire koloba place oyo lobaki mabe rectifie boye mais na confiance na conscience na ngamoko na yebi bien que na lobby likambo mabe te parce que il faut ko lobela ka mabe foko soki mutu asali mabe foko lobela bango penza parce que Kofi Olomide aza na dimension mususu il faut ko pesa ye respect biso tozana mutu oyo penza aza rare pièce rare na musique ya Afrique aza bazaba unité de mesure oyo soki akena niveau ya Sénégal baza ko pesa ye lokumu ya ba Yusundu soki akena ba Mali baza ko pesa ba Valère ba Salif Keita soki azana ba niveau ya Côte d'Ivoire baza ko pesa ba éloge ya nani Alpha Blondy sika biso ba Congolais tellement que to meseni ko vivre na ba baise likambo yoso tiaka ngo ba polémique na likambo neti ya leader monument munene boeneti Kofi Olomide bokomi ko sakana na eti na niveau wana na ko chase makambo ba pe ba youtubeze ya nini ya baneti oyo baneti ba poubelle na biso oyo inutile ya Karine Mukonzi okomona za kotinda penda aza koloba penda sako yo kasoni na niveau ya ba réseaux sociaux ete atindelaki Kofi Olomide soki nini message anniversaire Kofi azongi a répondre ki ete a répondre boza age moko boza niveau moko Karine Mukonzi Kofi aza moninga na yo soki azui plus de 1000 messages
il faut répondre kaka yo yo inutile na société après makambo yo soti ko sala ko loba na sima na ye yo kanisi ka kozwa penza ta ata la pelis ata la peyo lisusu après ko finga finga ye quand même oza yo karim mokonzi deva kofi oza nani kofi soki omona ki ayemba ki na yo po ifala ki aya ko pesa yo correction yo moko yebi makambo sala ki yo correction lelo komi wapi okoma na yo produit fini okoma oza mwasi moko poubelle sika mutu lokola yo ozolinga kofia ya ko répondre yo ako répondre yo nini soki abandi ko répondre yo na français penza yo kokoka kokotanga message wana. Il faut qu'on pèse ça mutu na mutu. Il faut qu'on pèse ça mutu na mutu. Espace na ye. Kofi aza jare na binote, aza niveau na binote. Même un insolent, un bipolaire comme Camille Makosu, aza qu'on pèse ça, aye bi valeur, valeur à Kofi Olomide. Aza qu'on pèse ça valeur. Partout en Afrique, mutu aza koloba Kofi Olomide aza ba la légende. Mais si ba petit net ba ken ba petit moko boy ba zanga valer ba sukola kate mabumu et vimba bango ba malade ba to ba bulaka soki ba kolia ndenge nini mbe ba nde baza ko sakana na mutu lokola Kofi Olomide. Mais on en a marre au Congo, qu'est-ce qui ne va pas? Ni mutu sala kabino nan bokoma na idée ya ko banda ko chrétien personnalité ya Kofi. Bino bato, en tout cas réseaux sociaux comme comme le quoi mabe, parce que na mutu lokola des maires officiels aken abanda kolobela mutu lokola nani Kofi Olomide okende kolobela ye nini okolobali kambu nini aza mutu oso ki omoni o lobi pe o ngoli kutu chapeau lobi bonsoir bonsoir papa, parce que biso tu oyo awa Kofi aza na ba aja ba papa na biso. Donc, il y a des papa, il y a des gens qui ont été chrétiens, il y a éducation na yo ya mabe. Il y a des gens qui esika outi. Komatisa batu benza batation ba bongo ti muto banda ko boule ko kende ko chrétien muto lokola Kofi Olomide atabino moko Kofi Olomide le quadra koraman bozo kende ko chrétien lelo approuvé bino article asali plus de 10 ans atenana abeta concert na blibanda ti 10 ans na parité mais concert na annonce en concert ya pamba. Aza déjà na plus de 35 000 billets. Et l'autre sale maté. Soit bon moni ke fali aza danger. Soit bon bi ke fali aza danger le ki Kofi aza boy. Bon la kisa concert na e o ya beta ki ya akoro arena. Bon la kisa ba video. To se nga kanabiso kaka video ya concert wana. Concert fumni video exacte. Ba Frank Stemay ba kendeki na poto. Nani ba ngoni soit journaliste. Nani oyo soki ken pera bakende ki poto, pourquoi bazana ba image te? Image zate bakende osala nini? Image zate parce que ba yebi vérité a concert wana. Concert wana ezala ki fiasco. Ezaka makelele ya pamba. Botika ba loenge, botika lukuta, botika divagation, botika ba trafic de fliance. Boko ki koya na bino ndenge bolingi na media. Bato bakota la bino. Mais réalité, réalité ezate Kofi Olomide aza muninga ya fali poupate. Jamais fali akotele ma face à face ba diskite na Kofi. Jamais, na lobi jamais ko sale mate. Fali aza na niveau ya Kofi te. Fali aza muto yo so ki to tchie penda. Aza muto akobundisa banane. Ake ne osala kombana ba sole wanga. Asala kombana ba sam chintu so ki akokoka. Asala banini ba kombana ba na ba fere ba eriche watanabe. So ki akokoka komba wana. Bozo longole na komba na nini pua na ye bozo memaye na esika akokoka komba te. Yao kende komeka Kofi akobanda wapi? Pua sukela wapi? Mutu apesa ye makamu nyoso, apesa ye mbongo, akabela ye, apesa ye vi. Fali alata elamba ya Kofi. Bapesa ye makamu nyoso, alia
alia pena epa ya Kofi alala chez Kofi. Kofi atika la kolala chez Yete. Atika la kolia chez Yete. Tika boke no kopare bango na nini. Ye atika la jamais kofuta Kofi. Ye Kofi afuta kae afuta beaucoup d'années. Si kabozo ke no kosa ba comparaison oyo ezangi sens ba comparaison oyo ezanga mutuna makulu. Soki bozo koka kosa la promotion ya falite. Beaucoup de scènes à la polémique étaient parce que Bozoke na na terre moko za très glissante, terre moko za qui était très glissant. Bozoke ne sika boko kama kambuti. Kofi soki aza ko fanda kimia, soki aza ko loba elo kote, c'est parce que aza na sagesse moko boy. C'était papa mutasi akokisi na a komi déjà na 65 ans. Pourquoi ne pas quand même ko pese ba éloge na makamnyo sa aussi a sali na ba jour o etikali. Aza mutu aza pena posa ayoka kibatu aza ko lobela e bien. E ba makambo aza ko sala par exemple afisali featuring na Gaz Fabulous. Bosala ta commentaire na makambo ya bongo. Bo lobela yango. E sala e pe bien ayeba ke no ah. Batu baza ko mona baza ko apprecier pe ba acte o aza ko sala pona releve ya ba ya musique. Pona releve ya lobby na musique na biso ya Congo. Mais bino bozaka ka na place nyoso na esika za kusala bien il faut contribuer lu kisa mabe na kati esika za kusala bien bolukisi mabe na kati bolingi asala nini parce que ba vérité yango na bozako bozoko ka konini ko bozoko ka pena ko ajuster ko s'ajuster te parce que vérité eza kusala bino pasi vérité eza kusala bino pasi bozoko ka vérité te. Mais na ndenge ya logique Kofi azamutu oyo soki na Afrique baza ko benga légende baza ko benga monument ya musique pourquoi biso ba congolais oyo penda toza ko mona capacité na ye tozoma to moni ba répertoire ya musique na ye to moni nombre d'albums na ye pourquoi to banda ko ignorer ba œuvre na ye to banda ko ignorer ba répertoire na ye to banda ko ignorer makamu nyoso a sala. Kaka pona ko sepelisa mutu dale nea bozo ko sepelisa ye e na suka po bozwa nini parce que faut ko sala ke loko avec connaissance de cause elle bozo ko sala boy pona ko nuire kaka na pona ko nuire Kofi et puis bino batu ali boso boko banda ko loba pe a son âme azala ki vie ya bien asala ki boy mukola ko kende de era azana na bomoi bozaka wana pona ko etufe kufinga e. Soki azui le lotation na makaboza ko loba soki esali ki azui tation boko suka wapi boko sepela ole bo protéger mutu bozana ye bo pesa ye ba valeur ba éloge na ye mukola kozala te bozala ta na ba archive kitoko ya vie na ye mais ba archive na bino nyoso eza négatif a nini na makambu na ye eza ko sala kitoko te eza ko sala soni mingi biso ba congolais faut to comprendre que vie oyo eza na place yo toki ko sala ba baise na place yo penda ba baise ko simba te. Kofi aza moninga na biso te. Kofi c'était papa. A part koza la papa, aza pe grand-père ya batu. A part koza la grand-père ya batu, aza pe noko. Aza tonto. Aza na ba karakter, aza pe professeur ya ba musicien belé. Aza na maternité munene, aza na entreprise munene ya quartier la te. Aza kosali sa batu. Ba concert wana aza ko beta ba pecho baza simana ye. De temps en temps, bazako zo ba mwambongo ya transport, ezako sala pe bien, pe ba visibilité bazako zo sima ya kombo na ye. Ola ko pese ba eloge wana, bino kaka kotumba kaka, bino kaka kotumba, bino kaka kotumba. Lelo auti Zimbabwe. Bolozo lobela ngote, azalaki na Zimbabwe. Azo sala makambu na ye, lelo azana Kongo, bolobeli depari na ye na Zimbabwe te, bolobeli mouvement na activité wa salaki na Zimbabwe te azu ya komi na Congo bolobi yango te mais bozolu kisakaka place oyo bokozia koloba ba négativité kaka pona konire na personnalité na ye wana eza biete yango ngai naza kotelemela parce que bo akominete personne a danger il faut kotelemela il faut kolakisa batu monde mobimba ke tozana ba négativité tozana ba batu ba personne négative na communauté na biso il faut ba changer ba comportement wana yango naza kosenga na bino ba oyo
boza ko sepela na ba émission na ngai bo partager ka ba vidéo po ba tumisu pe ba yo kaka se bo sepela na ba émission bo like ba émission bo like ba vidéo so pe commentaire za bo sala nga pe commentaire na ba oyo nanu bo s'abonner te bo s'abonner massivement parce que chaîne oyo eza chaîne na bino eza chaîne ba analyse eza chaîne ko lobela ka ba éloge ko lobela ba éloge ya batu awo eza place ya ba négativité te awo eza place ya koloba ba biloko ezanga tina te awo eza place oyo to sangani biso ba congolais to partager ba idée oyo eza na posa ya ko ya konini ya ko participer atinde linga commenter soit message comme ça soit na tangi yango to programmer to sololi alors na pesi bino mbote bobo landinga merci na ta bozwi eloko na kosenga na bino kaka bozala toujours prêt na e ba mission mususe koya on est ensemble alors la ligne binotro et à la prochaine. Bye.